parle de la avec un pacte d'idéologie, n'a pas de quoi Voilà, c'était l'internaute canal qui nous a grâce concernant les travaux, il y a construit un macadam pour le Awa, la rencontre moulin au côté des filles, la hyper, aux années Awa, il y a le bac de la vie à population, par exemple, et ça, la direction et là, tout fait, on se voit, et ça, on va faire des dollars pour Awa, au caractère d'ailleurs, au caractère d'ailleurs, pardon, et il m'a dit que c'est pas jamais, il m'a dit qu'on pourrait être dans la carte d'accord pour l'enzela vraiment tout ça là là na baline oyo mais la femme monta on va droit l'enzela la biso vraiment ya oyo mais nous on est sur makasi le tout monde va pour ça les bandits les habits makasi on a ndenge balabala ezala ki vraiment et baby si ban chembele mais la chef de l'État Moussala fait sur moi tout le monde va nous saler normal. Je remercie ma casse de tout ce qui a fait ça va ma casse kaka. Et si la rara bon ok et ça va pas tirer la ndambo lobi ando wana tout la mandat wana togo et lokwana. Les babandi na vite sur eux ça a toujours vite sur eux. Donc na zona na makambo de la volobate na o bozomo na bino moko mi supremo.
motu nyonso azomona mosala ndenge ezosalama biso nyonso toza okora nango tozofélicité chef de l'état na bourgmestre ya commune ya biso nyonso eza calme na biso tozolandela kaka yo oyebi kaka Bonjour maman. Oui, merci. Eza pena esengo makasi. Oh, vraiment nzela oyo tonyoka minango tozo enyokoli biso makasi ngana mécanicien na bongisa ba moteur mais au moins toujours ba maniema bazo déclarer kaka tenda zonga boetu mais projet oyo pena ezalaka boye soki ko continuer boye ndenge bakenango eza pena esengo na mutu nyonso. Merci na mokonzi ya mboka Lusako courage oyo elakisaka gouvernement pena baza pena ya kolenda mosala ekende pena toujours na ordre a continuer boye ezala toujours bien soki esili pena tomoni pena teste nango esala mpe biso towana esengo nzambe abakisa oyo eza nisi en tout cas merci concernant nzela ya nzela oyo nini donner plus de détails eke nzela oyo balinga kosonzela ekokende ti na peine epuis bakokoma mpe bakamiko na ngambo oyo bandele bazolongola nyonso oyo ezali makanda nyonso oyo ezali nyonso oyo ezali na cadre pe ya bachauffeur baoyo baniokwama na nzela oyo ya mikazo alors komona batravo ya construction ndenge ebani okoluka koyeba atina bakope réaction na papa motar aza awa koapproche omoni awa eza forme na cadre ya mosala okoloba nini baoyo babandi awa banaakoaa bino bato eza ya praticabilité sans ne bato baoyo bandi tolingi babongisa nzela ezala bien kasi awa ti selembao eza mpasi kokoma selembao eza problème bambutiage banini me soki nzela eza bien toleka kaka bien na transporo ata mingi fe tokomaka selembao avec une réaction, il y a population qui est là où la chauffeur oyo basalaka na basala boye eza bien na biso moko lokoyo yango te tosepela kosala banzela ezalaki mabe me bakomi kosala boye eza bien vraiment na félicité vraiment mosala oyekele eza baidea na vraiment tositela fort
ezali kotongama avec impact na idéologie ndeko tomoni osi osola na rapport ya nzela oyo te baosona moloba abofuna nzela nde basala boye nde eza bien kasi oyo nde mapema pa nde babakisa ngo efoma bonere basali kaka bandi moko oyo nde eza boye bande kotuce babase basala oyo koni kodimile bamboteyage kande présidentiel nde bazosala eza bien Voilà, c'était l'internaute qui a dit dans le bac du micro-baladeur. Na prince, il y avait 4 précisément na rond comme là, fait voir tout les travaux et bandi awa, na bandi ko awa, na mola si ekende, si na locatif de ce bokende. Quand on espère que awa, donc la position terre que ce qu'on lui envoyer ba, misala ezokende, misala ezokende, ezokende ti wapi voilà. Toza awa na ba ingénieur ndenge nini parce que la misala avec impact na idéologie donc il y a micro baladeur donc quand on doit avis à population quand on doit réaction il y a peuple ndenge nini misala ezo salema avec impact na idéologie